Boya to embela yawe Moya to kumisa mokozie Yawe Yesu asisi Ozi na makonzi Oh moya to embela yawe Matthieu chapitre 6 verset 7 à 10. Matthieu 6, 7 à 10. Nous lisons au nom de Jésus. Lorsque vous priez, ne rabâchez pas comme les païens. Ils s'imaginent qu'à force de paroles, ils seront exaucés. Ne les imitez donc pas, car votre Père sait de quoi vous avez besoin avant même que vous l'ayez demandé. Vous donc, priez ainsi. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos fautes comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car si vous pardonnez aux hommes leurs fautes, votre Père Céleste vous pardonnera aussi. Mais la ligne la plus importante, le verset que nous lisons, que ton règne vienne et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Amen. Que ta volonté soit faite. Tozali koyekola eba knowing God. Koyeba Nzambe, connaître son Dieu. Ezali loko moko esengeli to yeba Nzambe oyo to salelaka. Notre Dieu a sa volonté. Alléluia. Notre Dieu a sa volonté. The Lord God of heaven has the will. Tolobite he will, but the will. It means the main one. La volonté principale. La volonté de Dieu. Et Jésus a dit à ses disciples, quand vous priez, dites à Dieu que ta volonté soit faite. Sur la terre comme au ciel. Amen. Let your will be done on earth as it is in heaven. Volonté na yo est salée. Il y a quelque chose d'important. Et c'est something that will lead us to rely always on God. Et lorsque vous savez que au Canada, Nzambe tango nyonso, il faut oyebate. You don't exist by mistake. Alléluia. Ou existakate par la faute. Ou existakate na chance. But if you do exist, there is a creator behind who you are. Ezana créateur na sima ya oyo yo ozali. Knowing that God is my creator, Nzambe muto akelaki nga. Eko sala ete vina yo o comprendre que biloko oyo ezo salema, God is in control. Okoki jamais poser la volonté à Nzambe if you don't believe that God has a plan for you. Alléluia. Soki mutu aza na plan pour na yo te, soki mutu aza na volonté pour na yo te, soki mutu aza na pensée pour na yo te, what is the point to go back to that person and say, what do you think about me? Alléluia. Soki olingo yeba oyo Nzambe azokanisa pour na yo, you have to believe that he does exist and he is behind the fact that you do exist. Nzambe aza non seulement azali, mais aza na contrôle ya vie na nga na maboko. Alléluia. Naza na ndaku na nga na mituka. Every time there is a problem is na voiture na nga.
nakozwa jamais voiture na nga na fungoli yango na banoluka problème eza nini nasala oyo nakosala mutu soki naza na problème na voiture na nga there is a place where I will go eza na mutu oyo adu trust ke soki nazwi voiture na nga na memi yango epai na ye akoyeba ko fix what is the problem. Nalingi on comprendre that existence na biso, we do exist because there is God behind our existence. Yeba ete nzambe aza na sima ya existence na yo. Ozali ko existe te na mistake, ozali ko existe te by chance, ozali ko existe te because a man and a woman come together, then you do exist. No. Ozali ko vivre puisque Nzambe a créé. Alléluia. Nzambe a créé. Et Nzambe a créé azali na plan, azali na purpose pour la vie. Nzambe a na plan, pe Nzambe a na projet au but na vie. Et ceux qui ont gardé à mon tout na yo, ceux qui ont comprendre ya mot et qu'on release stress ya vie. Bien aimé, vie is a very stressful. There is a lot of stress in life. And the only one way, moyen oyo okoki kozwa peace, okoma na kimia na vie na yo, ezali ya ko comprendre ete Nzambe mutu a créé yo, Nzambe ayebi yo, Nzambe aza na plan pour la vie na yo, Nzambe aza na projet pour na yo. Alléluia. Et elle nyonso okokoma na esika mo you don't know what to do. Okoki kozonga epa ya Nzambe otuniye eloko nini ozali kosala to nzela nini esengeli na kende po ndenge nini esengeli na sala. Tokotanga na Jérémie chapitre 1er verset 4 à 5. La parole du Seigneur me fit adresser. Avant même de te façonner dans le sein de ta mère, je te connaissais. Avant que tu viennes au jour, je t'ai consacré. J'ai fait de toi un prophète pour les nations. Jérémie chapitre 1er verset 4 à 5. Dans Jérémie chapitre 1er verset 4 à 5, Nzambe azali koloba, azali koyebisa batu que bozali ko exister na mistake te. Alléluia. You don't exist by mistake. You don't exist by chance. It means Nzambe alingi batu ba yeba que avant même okoma na mokili oyo Nzambe ayebaki. Alléluia. Tolanda texte oyo. Nzambe azali koloba alobi before you were in your mom's womb, avant ozala na libumu ya mama na yo nayebaki. Avant okota na libumu ya mama na yo ngai Nzambe nayebaki. What I mean, elingi oloba nini? Comment Nzambe akoyeba nga avant nakota na libumu ya mama na yo? Elingi koloba ete before being conceived, avant bazwa zemi na yo, you were existing somewhere. Alléluia. Avant okota na libumu ya mama na yo nayebaki. Elingi pe koloba ete mam oyo yo oza na ye to dad yo oza na ye eza mistake te. Po Nzambe ayebaki yo avant, even before dad na yo na mam na yo ba Nzambe ayebaki. E Nzambe aponi alobi yo na kopesa yo mama oyo na kopesa yo papa oyo.
Et alobi, before you were in your mom's womb, na yebaki. Yango moni, ebele na batu, the struggle in life, po ba lingaka kutu te ba famille na maman. Ezala batu bakoloba, pourquoi naza na maman oyo, pourquoi naza na papa oyo. Mais nzambe alobi avant okota na libumu na ye, nga na yebaki. Yango wana, ata ezalaki accident, ata baparents na yo bazalaki marié te, ata ezalaki web, ata ezalaki whatever happened, po mama no azwa zemi, that can be a mistake, but you are not a mistake. Alléluia. Nzela oyo yo bota melaki, ekozala ya mabe, ekozala accident, mais yo ozali accidenti. Yo oza accidenti. Nzambe alobi avant ozala na mama na yo na yebaki. Alléluia. Et esika wana strength na biso foi. This is where our strength should come from. Koyeba ete I'm not a mistake. I don't exist just because someone decided, but there is a God behind the person that I am. Et wana pe zama lamu pona ba mama oyeba ete mwana oyo yo zana ye aza God given. Aza gift oyo nzambe apesi yo. Nzambe apesi yo bana wana, apesi yo bango po ezala mission fo ba ko accomplir. Alléluia. Yango omoni, it doesn't matter famille ni yoruti. O eza important nena chayo na famille wana. Eza nzambe mutu andesidaki ozala na famille. Nzambe alobi avant na former yo. Avant na former yo na yebaki yo. Et puis alobi na ponaki yo pe na établisaki yo. Soko tangi Jérémie wana bien okomona ete tango tozali koya na mokili. There is a reason why, there is a purpose, there is a mission, there is a goal I have to achieve and complete. Yango moni soki oyebi ke nzambe atinda yo na mokili, jamais oko envy batu, jamais okozala jealous, jamais okozala anger. Po oyo nyonso ozo need po o fulfill ba dream na yo nzamba chango katika. Alléluia. Nzamba lobi avant bazo zemi na yo na yebaki. Avant okota na former yo. Donc everything na verset oyo ezokola kisabiso that I'm very important. The worst ever thing someone can have is low self-esteem. Low self-esteem is the fact that someone doesn't like who he is. Olingakate oyo zali, osepela anamote, so you have low self-esteem. So you have no, ozana enough for fail na vida. Alléluia. Mais ce que vous y êtes nzambe mutakeli, nazala mulai, nazala mukuse, nazala pembe, nazala mwindu. I'm exactly who I'm supposed to be. Exactly. Like in a toolbox. Na box oyo ba outil eza ebele. Na boulot nyonso there is a number. Alléluia. Na yebaki yo avant oyana moki. Na yebaki yo avant maman na ozazeli na. Na yebaki yo avant obotama. Na pona yo, na zana mission pona yo, na zana goal pona yo, na zana purpose. Go and do it. Yabo moni vina yo. Il faut zwango au sérieux. Vina yo, faut zwango au sérieux. Puisque nzamba tindio na mokili pour la mission. Alléluia. Nzamba tindio na mokili pour la mission. Et Yesu alobi na baloba na ye apesi ba disciple advice. Alobi when you pray, el bozo
prier, boyebisa nzambe, que ta volonté soit faite. Let your will be done. Where? On earth. Ce qui va dire, let your will be done on earth. Que ta volonté soit faite sur la terre. The earth, wala bazali koloba, is me. Volonté na yo nzambe, esalema la vie na. Esalema. Na livina lobelo komo, especially to the young people. Life doesn't depend on what you feel you will. Life doesn't depend on the plan and the project you do have. A preacher said that if you want to make God laugh, just tell him what you're planning, then God will be laughing. Why? Because what you are thinking about life is not what will happen. All you also can is an vie. Et Yesu alobi soki bozo sambela boyebisa nzambe volonté na ye, plan na ye, will na ye, dream na ye po na yo esale. Na boyebisa eloko moko soki oyebi ke mutu aza malamu, mutu oyo aza malamu, aza good, aza kind, full of love. So you mutu wana a knock porte na yo, you will watch to open. Mais so oyebi ke mutu wana aza bad, aza naughty, aza murderer, aza gangster, so you are betting porte na yo, you're not gonna open. Pourquoi? Puisque oyebi ke mutu azo beta, aza mutu malamu. Mais Yesu alobi papa na bino aza la volonté pour la vie. This is why I will always run after the will of God. Why? Because it's the best ever I can have. Oyebi nzambe soma pesi yo eloko. Nzambe soma tie eloko liboso na yo. Akopesa yo te alongwe. Akopesa yo avandi wana abongisi yango to make sure that you're gonna enjoy it. So qui est mutu moko na Bible, oyo Bible lobi asala combat a Yeshua, it was David. Ba combat nyonso David asala, he was successful. Pourquoi? Puisque David atenda jamais na combat sans moto na Nzambe. David azalaki a very good warrior. Azalaki un bon soldat. Ayebaki armé malamu, mais ayebaki ete I can never make one step without knowing God's plan for me. Yango Yesu alobi soki bozo sambela, don't waste your time asking. Go to God and ask him que ta volonté soit faite sur la terre dans ma vie. It means that na likolo volonté ya Nzambe pona yo eyebana. Na likolo nzambe si abongisa pona yo. Na likolo nyonso ezali etango ozala mokili yo senga kaka volonté wana esalema na vie. Ezali eloko moko na yekola epai ya Mount na ngai. The man that lead me to ministry, Pastor Andrew, and they are eloko moko I will never forget until the day I will pass away. I'm singer. Ko prier te nzambe apambola oyo ozosa. Na ko répéter. Ko prier te nzambe apambola oyo ozosa. Don't pray that God will bless what you're doing. Now you say what I mean. Alobi, don't pray for God to bless what you're doing. Alobi, but do what has been blessed by God. Ko prier te nzambe apambola oyo ozosala, mais sala oyo nzambe apambola. Yes. Vous comprenez la différence? Ko sala te eloko apambola nzambe pambola yango. That's a waste of time. Sala oyo nzambe apambola. Et vous allez stressless. That's the lesson I've learned.
Nzambe na tuni. God, let your will be done. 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 I saw people getting married to their own medal. Abali, me abali mtomo kumaenda ndiza. Abali ye, acheba wing, asali ba vœu, ba celebrate. 10 years after, the same man abomi. Ndimi nino kobala, mutaoboma yo in 10 years time. One thing, oye bakiti. Et avant la Tomakuna, puisque how can you make the difference between a woman abuser and a very kind man? They always drive the best car. Mais dès qu'ils n'ont pas abusé, mais oyo, à ça mon answer. Il faut zonger à la yebi mité. Yamo ento le bakaluka volontaire en Zambie. Is a waste of time. You have to make sure that what you're doing, God is behind it. Pour na vie, ceux qui ont raté un loco, to go back and do it again, is not a pass. Or when you supposed to drive the motorway, when you miss an exit, 2 Saturdays ago, to say na mariage na mosinanga, na mariage à Pete. We were on time. We left on time. Everything was right. To come in place comme boye, il a mis téléphone à la direction à la zota. The bad thing ever to do. The one who's driving should be carrying the zota. Si vous attaquez à mon bien, we missed the exit. We were on time. Mais pour to miss the exit, comme il late. Comme miss exit. Zonga na oyo azana direction ya ho. Zonga pa nzambe oya ko soyo na point A, akena yo na B, akena yo na C, ameni na Z. Ya ngoba tubalobaka nzambe aza alpha pe omega. What I mean? It means that make sure ke nebaneli aza na suka. The problem that we are struggling with, nebaneli nzambe azalaki na hete. Okay, you are at point Y Otuni, can you be Omega? Never God can be Omega if he has never been Alpha. The worst ever thing to happen is to waste your time. I always pray, Nzambe, probably via Mulai Nazaraki Yango, I'm aiding Nazoleka Millier. I don't want to miss things. Na limite na kamamala mutu, ako ma camarade na ya makasi, na trust ye, na sima ya ba 2 ans, 3 ans, I did disappointing. I don't want that. Na ligi nzambe, so ina ikanami na mutu, as a blessing God. Oyebi, so nzambe apesi biso opportunité to zonga to ba de la vie. Ezala ba na nzela na biso to komona ba kote. Et ça, nous ne sommes jamais au permettre qu'on puisse attendre. Jamais. Why? Because now we can see that they were the wrong people to have around. Yahowana, before you do anything, avant ça, go back to your father. I like the way Jesus said, this is how you should pray, our Father. Nazar dad, I'm a father. Never on earth. Never I can have a bad thought about my children. Never. Never. Et yes, I love you. So you know what was my baby, but best I belong on my lamb. I'm talking especially to young people. It's not a waste of time to go back and ask him, Dad, what do you want me to do? Where do you want me to go? Which way I should go? Which direction I should take? This is why David said that the Lord is my shepherd. Amen. It means I can live by step na ngai. Nzambe aza berger na nga, akotamwisa nga. Pona nini po nazana winite.
Nazara volonté te. The only one thing I can do is the will of God. It can be hard. So in but God is so merciful. Is to go somewhere with someone who have been there already. Et donc, si on est à zone de on va chanter le panaï. Tu vas na gauche, tu vas droite. Tu vas oh, nzamba lobi aza everlasting, éternel. Et nzela oyo tango la wana nzamba ebia. Yamo David a lobi même si je traverse la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crains aucun mal. Why you have been through? Yo nzamba yebi. De mbala liboso nakendeki vacances na Amérique. On a fait une aventure, tu bouquet hôtel, tu comme à l'aéroport. Tu as une voiture, tu as louaki. Bapé Singa, Satnav, navigation. Bapé Singa Yamo. That's it. Nazu Yamo na tient la voiture. Nazu adresse na côte-ci. Na fini. Nazala na nukunate, na tabusa na nukunate, na yebi mutute. Oyo nyonso na salaki, ezaka ya ko follow direction na. Ezwa ki ngata. But at the end, lokola nazala ki obéissant, na koma ki notelwa. I never been there. Mais place nyonso na ngala kende, nazako zo na che yango na kati. I want to go Disney World. Okay. A person address, all you have to do is to follow the leader. And I can tell you, if I can trust a machine, or you go kufa, or you go make mistake, what about the creator of it? So il n'a pas quoi machine, so il n'a pas quoi appareil. Boni nzambe oya yemi likolo. Il faut te trust au land des Nzambe na biso. Ya mo yeso le biso ni bozo ko ni la boloba. Let your will be done. Let your will be done. Let your will be done. Volonté na yo esale. Diable alinga kateto luka volonté ya Nzambe. Po diable yebi ke soko yebi volonté ya Nzambe. Akosala yo elobote. Soko za na kata volonté ya Nzambe. Pour la volonté à Nzambe balobi, même si je traverse la vallée de l'ombre et de la mort, je sais que tu es avec moi. Oyebi Nzambe so bazotambu sayo. Ye moko akozala pe na yo. Que ta volonté soit faite. Koluka volonté à Nzambe. Volonté na yo esalema. Volonté na yo eya. Volonté na yo. Totanga na James. Jacques chapitre 4, James 4, 13 to 16. What an advice. T'as conseil. Jacques. Oyazalaki apostle. Jacques Azali Koloba. You are not aware of what will happen tomorrow. Oyebite ni osalema lobi. Alobi Bible les loba. Alobi vous autres maintenant. Vous dites to Osala. Alors, you wake up in the morning. Now, when I'm 20, this is what will happen. When I'm 27, when I'm. Jacques Alobi, what are you doing? Alobi, who are you? Ozanani. Ozanani pour le babongo. Kena mokende awa. Na osala boye. Na mokende boye. Na mokomse. Jacques Alobi, ozanani pour le babongo. Who are you? Si quoi Alobi, let me tell you who you are. Na yebiso ozanani. Alobi, oza vapeur. Na English steam. What I mean, it means that you don't last. Yoza nani? Paul Wabongo. Kena osala boy, vina yokuto ezani. Alobi siko alobi. This is the way you should say if God want me. No,
ezali the best advice ever ya koki koyeba ete kozala na baplan nini. No, if God want, then it will happen. Soki nzambe alobi te, alobi boloba te ke tokosala boloba si Dieu le veut, God willing. Hallelujah. Yamobona to my young people who are here, this is a sentence you should keep, God willing. That's very good. That humble to say God willing. Nana yemisoke soki okoti na voiture, you start your car and you start driving. Nana yemisoke you gonna come back. Nana yemisoke soki okoti na voiture, odemare oke musala, you guarantee that you are coming back. Nana yemisoke. The same day boy ozolo bango, ezala batu bango start by engine, bakoti na mutuka, but they will never go back. And you can be one of them. Jacques alobi boloba bongo te, boloba soki nzambe alingi. God willing. Yango toyebisa eke ta volonté soit faite, because I'm not sure what will happen tomorrow. I'm not sure. Okozo musala lelo. 3 years later, osali accident na bis pozo ke na musala wana. It means the day you went to the interview. You went to the interview for your own death. Po musala wana biso yo kozwa ekoke. Many people has died pour la musala bazwaki. Mutu akufi deja pour la musala azwaki. Azui musala wana na tombo fama ta Victoria Line et po ake na musala na nzela Victoria Line ba bombarder. Pour la nina kufi eza pour la yango wana. I will tell you one thing. If you miss something, if God doesn't allow you to have something, celebrate. Okay, na interview balobi no to osayote. Go back home and celebrate. That's not for me. What is that yangati? Osali likamo simbite. Celebrate. Eza yayote. To celebrate a victory. No, we should even celebrate by a shake. Na kila interview boy, oh praise God. That's not right. That's not right. Let your will be done. Let your will be done. Especially our young people. Your English is so, is that a speed go later. When dad is saying you're coming at 10,000 words. No. If you can't listen to God, to dad or mom, make sure you listen to God. Amen. He knows the future. Amen. He knows where you're coming from, where you are and where you're going. He knows. Et ce qui est là, tu trust. Et un nzambe kwa za master. Ayemi passé, ayemi présent, ayemi futur. Let your will, yes, Alobi, quand vous priez, dites, let your will be done. Et Jacques Alobi, you don't have to say that. Say God willing. God willing. Hallelujah. And I can tell you, William Nzambe is bien. Volonté Nzambe is tellement kitoko. Si vous avez la volonté Nzambe is easy. Si vous avez la volonté Nzambe, maladie peut changer en haut. Si vous avez la volonté Nzambe is easy. Il y a beaucoup David à l'objet, même si je traverse la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Et lui, le bani, n'a la volonté là. Amen. N'a la volonté là. Il y a beaucoup moni, n'a pas de cas, n'a qu'à ta volonté. Donc, ce qui ça, quand on a James 1, James 1, 16 to 18, Jacques 1, 16 à 18. Every good and perfect gift, tout don parfait et toute grâce excellente descend d'en haut. Do you want perfect in your life? Do you want excellent in your life? Wait upon the Lord. Wait upon the Lord. Olingi, don parfait, na grâce excellente. Bible dit, ne vous y trompez pas. Mais bien aimé, ne vous y trompez pas. Tout don parfait. Donc, don voilà la katinamo ma belle. Tout don parfait, toute grâce excellente descend d'en haut du Père de lumière. Tout ce qui est meilleur, c'est ce qui vient de Dieu. Ce qu'on dit, on les a parfait.
So olingi oyo eza excellent. Il faut écouter pas ça. Yango moni, you have to make sure that every step, every place ozokende is at a volonté à Nzambe. Don't miss the point. The main point is being in the will of God. So ozana will à Nzambe, okobanda mukie. You can start as a seed, but because you are in the will of God, you will end up as a farm. Obali seed, mais la volonté à Nzambe, you become a tree, and later on from your fruit. But tree mususe kobotama e go come a farm because you're in the will of God. The will of God is sweet. Volonté à Nzambe eza bien ezele kozala na volonté à Nzambe. Ezala biloko na salaki na zalaki la volonté à Nzambe te. I pray that my children will always go na will à Nzambe. I pray that you as a church that I'm leading kozala na volonté à Nzambe. I'm always behind the will of God. Always. Et comme a passion in life. It's a passion for me to seek for the will of God. I'm one of the happiest man on earth. Reason is I'm moko. I don't have everything. But I'm sure about one thing. I don't wash. I don't envy. I don't judge. Just go in the will of God. Yango David alobi malamu ozala na lipa ekauka. Mais ozala na la volonté à Nzambe. Yes. Amen. Yes. Que ozala na ba viande, mais ozala pas. The will of God is sweet. Volonté à Nzambe. Luka ona vida. So obéir la volonté à Nzambe. Yesu alobi cette maladie n'est pas pour la mort. Pour la vie, on va dire, maladie à Lazare, c'est pour la vie. Pour Lazare, on va dire, la volonté à Nzambe. Bien aimé, there is a law we can dream. There is a law we can plan. But at the end of your plan and everything, don't miss the point. God will. So in Nzambe. So in Nzambe. Et prier chaque fois. Nzambe, que ta volonté soit faite. Yes, alobi, voici comment vous devez prier. Que ta volonté soit faite. Okoye bisaka, what happened if I miss the will of God? Okoye bisaka que na ta volonté à Nzambe. Mais Bible dit que les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Et c'est la nouvelle chaque matin. If you miss something with God, God can give you the second chance. Pour Nzambe. So we miss yango because we saw yango later on. But when you can you prove it? I was reading Jonah. Jonah batinda ke na Nineve. Alobi na okay na mate. Akiokoya na mai. Nzamba alobi you not die even na sea. Nzamba récupérer. God can do it again. God can give you a second chance. God can bless you again. God can open the door again. God can do it again. The will of God is sweet. Toluka will à Nzambe. Toluka. Nangelo alobi, don't foolish yourself. Don't perfect. Can you read that again? What a statement. Don't be deceived, my dear brothers and sisters. Every good and est-ce que ça n'a pas good de terre? Nada só look good today. Who is seeking for bad? Bishop doesn't look good. That's all look a good car, good house, good neighborhood, good job, good money, good health. For those who are single, good fiancé, good husband, good. Doesn't look good. Mais si on nous a in every. Not only good, but perfect. What perfect mean? Nakati na mo mistake exactly. Is that so perfect? Every good and perfect. Good and perfect. I don't want to buy a car. You know that's the very little people like finance. Perfect is that I want good
should lift your eyes above. Tombola misulikolo. The fiance you're looking for. Someone should look at our faith, you will get the bad one. Number party, or more like if you lift above, it will come from above. I will shock my wife. My mother-in-law said, as I was mmogo ya camarade ya mwasinana. Alors bibi no nyonso mabala na bino ebeba ka ya kadibu tabala. What a statement from a mother-in-law. Good. Yawe mama nyonso ebeba. Mais here, she was so lucky to get it from above. Good. Be honest, good and perfect. Don't tell the people English. Don't tell the people. God can give it to you. Amen. Nzamba ko pesa yo azataka na yo. Nzamba ko sala mo pona yo. Only one thing Jesus said. Oloba kita volonté. To prier, let's pray.